Ici, boye, ati makone azoloba, afandi nase, ya afandi mwa likolo boye, batia mono moko likolo boye afandi wana, bandimi nyonso sale ya munene bandimi nyonso bafandi siko nase, bati maboko boye, bati maboko likolo ya jenu bazotala kote azoloba. Na yoki azoloba bi, Nzambe afungolaki nga miso, namona makambo moko, makambo namonaki ezalaki makambo moko ya somo. Mais na makambo namoni bayebisi nga naloba te. Epesameli nga te ke naloba yango. Mais ntango nazotala bino na bomoto boye, nazomona ke mpo Mokristo akota lola eza pasi. Mais soki nalingi nalobela bino nazoyoka mashware na ngai ezokanga. Balobi na ngai ke eza permis te ke nayebisa bino oyo namoni esuka mpo na nga na Nzambe. Mais nazoyebisa bino ke il faut kosala makasi botambola kokokana eloko ekriture ezoloba mpona chrétien amkota paradis. Ntango basi asilisi koloba bongo pap nayebi te namoni likolo efungwami, namoni portail moko ya clôture ya monene eza na portail ya monene pe ya pembe. Sikoyo ntango nazomona namoni comme si nde babimaka na bato ya bibembe na hôpital. Namoni baobenda baomema mutu moko eza bato mibale moko liboso moko nsima bango nyonso balati bilamba pembe. Baye na bango ti bakomi na porte, baye na mutu wana bakomi na porte bakomi na portail wana, namoni ba ange batelemi 4, 2 na gauche, 2 na droite ya portail wana. Ba wana mpe bayaki na mutu batiki mutu wana oyo azongi koto oyo azongi koto. Mutu wana atikali nga akanisi mutu akufa. Na kama boye mutu wana abouge, atali boye atelemi. Kotelema na ye boye namoni Sœur Marie Misango. Nayokaka kake Marie Misango ntango akufa bato bamona ye me nga natikalaka na nga komona ye. Namoni Sœur Marie Misango. Namoni alaki robe moko ya voile ezalaki na kingo moko ya moke ya cercle boye na maboko nango esuki awa bakati kote ya nase eza ya kofungwama me esukaki ye awa. Elekaki genou atelemi. Ntango atelemi na kingoni namonaki aza na chaînette moko nord. Na mutuni namonaki aza na kabelo. Mais na lipapa namoni alataki eloko moko te. Aza na lipapa te atelemi kaka boye makolo. Bosukisi nga ndeni nga na osuka ate nga funa kota na kati. Bosukisi nga ndeni nga na osuka ate nga Sœur Marie nga kosuka ate funga na kota na kati. Boya ufungola nga porte na kota. Siko na yoki ba ange bamemaki babi biso toza na problème te. Biso service na biso tosi tosali. Soki toyaki kozwa yo te olinga oloba biso eloko mosusu me biso tosali service na biso tobandi na yo kuna ti toye na yo awa. Awa siko esengaka robe na yo nde ekotisa yo. Bongo lokola robe na yo permettre okota te biso tosala nini. Esengaka awa nde misala na yo efungola portail wana mpe okota. Mutu afungolaka ngo na makasi nete portail wana efungamaka kaka na misala oyo osalaki nde kofungola portail wana mpe okota na kati. Biso oza na problème te. Mba moko te Marie Misango makambo nga nazomona boye jamais kosimba te. Si c'est comme ça bozongisa nga na se nga nake koloba makambo. Pourtant nga azalaki na se bino boyebisaki nga makambo te. Mais ntango nga nakomi koto mpona leka awa banini bakode mpona leka. Sikoyo ekosuka ndenge nini mpona bato batikali. Seke soki ngai nakoti te popo batikali seke bato ebele oyo bakokufa. Ifo nga nazonga nakende koyebisa bato makambo eza koto nga mpe nase prepare mpo nayebaki makambo te esalaki naya lisusu naya kokota. Ntango azoloba boye balobi biso toza na problème te. Porte wana ekofungwama te
biso pe tokopesa yo nini condition moko te ndenge otelemi wana. Ndenge otelemi wana porte wana kaka ekojuge yo tokenda kuna toleka na nzela mosusu. Mais mpona kokota kuna efungwamaka kaka na misala oyo osali. Efungwamaka na mutu te, efungwamaka kaka na misala oyo osali. Te makambo nga na bikeli bolakisa biso makambo te. Soki bateyaki nga makambo na se nga alingaki na ratelola te. Nga mutu nasali makambo ya minene, nasali nzambe bikambo nayembi mpona nzambe bato babongoli mitema. Lelo bato mosusu bayebaka nzambe te bayebi nzambe mpona nga nakoma porte eboya kofungwama. Porte ekofungwama nga naza na mposa nakota na kati kuna. Babi porte ekofungwama te. Porte wana so efungwamaki toingaki totela biso wana te. Kande toyaki na yo porte elingaki respecte efungwami deja tokoti na yo ti toki otiko epa mokili na yo. Mais lokola porte ekangami biso toza na droit moko tokosala epa na te. Mbala moko te namoni ange moko auti na kote mosusu aye. Abi yo ozobaki yo yebi makambo te. Oyebi te ke ekomani na Bible ke oyo ebombami eza mpona nzambe. Isi boye ati makonde azoloba afandi na se. Ya fandi mwa likolo boye batia molao moko ya likolo boye afandi wana bandimi nyonso sale ya monene bandimi nyonso bafandi sikoyo na se bati maboko boye bati maboko likolo ya genu bazotala kote ya zoloba. Nayoki azoloba abi Nzambe afungolaki nga miso namona makambo moko makambo namonaki ezalaki makambo moko ya somo. Mais na makambo namoni bayebisi nga naloba te. Epesameli nga te ke naloba yango. Mais ntango nazotala bino na bomoto boye nazomona ke mpo mokristo akota lola eza pasi. Mais soki nalingi nalobela bino nazoyoka mashware na ngai ezokangama. Balobi na ngai ke eza permis te ke nayebisa bino oyo namoni esuka mpona nga na Nzambe. Mais nazoyebisa bino ke il faut kosala makasi botambola kokokana eloko ekriture ezoloba mpona chrétien amkota paradis. Ntango basi asilisi koloba bongo pampe nayebi te namoni likolo efungwami namoni portail moko ya clôture ya monene eza na portail ya monene pe ya pembe. Sikoyo ntango nazomona namoni comme si nde babimaka na bato ya bibembe na hôpital. Namoni baobenda baomema mutu moko eza bato mibale moko liboso moko nsima bango nyonso balati bilamba ya pembe. Baye na bango ti bakomi na porte baye na mutu wana bakomi na porte bakomi na portail wana. Namoni baange batelemi 4 de na gauche de na droite ya portail wana. Bawana pe bayaki na mutu batiki mutu wana oyo azongi koto oyo azongi koto. Mutu wana atikali nga akanisi mutu akufa. Nakama boye mutu wana abouge atali boye atelemi. Kotelema na ye boye namoni sere Marie Misango. Nayokaka kake Marie Misango ntango akufa bato bamona ye me nga natikalaka na nga komona ye. Namoni sere Marie Misango. Namoni alaki robe moko ya voile ezalaki na kingo moko ya bike ya cercle boye na maboko nango esuki awa bakati kote na se eza ya kofungwama me esukaki ye awa. Elekaki geno atelemi. Ntango atelemi na kingoni namonaki aza na chaînette moko nord na mutuni namonaki aza na kabelo. Mais na lipapa namoni alataki eloko moko te aza na lipapa te atelemi kaka moyi makolo. Bosukisi nga ndeni nga na osuka te nga funa kota na kati. Bosukisi nga ndeni nga na osuka te nga ose mari nga na kosuka te funga na kota na kati. Boya ofungola nga porte na porte. Sikoyo nayoki baange bamemaki babi biso toza na problème te. Biso service na biso tosi tosali. Soki toyaki kozwa yo te olinga oloba biso eloko mosusu me biso tosali service na biso tobandi na yo kuna ti toye na yo awa. Awa sikoyo esengaka robe na yo nde ekotisa yo.
Bon lokola robe na yo permettre okota te biso tosala nini esengaka awa nde misala na yo efungola portail wana mpe okota moto afungolaka yango na makasi nete portail wana efungamaka kaka na misala oyo osalaki nde kofungola portail wana mpe okota na kati biso oza na problème te mbala moko te mayo misango ya makambo nga nazomona boye jamais kosimba te si c'est comme ça bozongisa nga na se nga nake koloba makambo pourtant nga nazalaki na se bino boyebisaki nga makambo te mais ntango nga nakomi poto mpona leka awa banini bakode mpona leka sikoyo ekosuka ndenge nini mpona bato batikali seke soki ngai nakoti te popo batikali seke bato ebele oyo bakokufa ifo nga nazonga nakende koyebisa bato makambo eza poto nga mpe nase prepare mpo nayebaki makambo te esalaki naya lisusu naya kokota ntango azoloba boye balobi biso toza na problème te porte wana ekofungwama te biso mpe tokopesa yo nini condition moko te ndenge otelemi wana ndenge otelemi wana porte wana kaka ekojushe yo tookenda kuna tooleka na nzela mosusu me mpona kokota kuna efungwamaka kaka na misala oyo osali efungwamaka na mutu te efungwamaka na misala oyo osali te makambo nga na bikeli bolakisa biso makambo te soki bateyaki nga makambo na se nga alingaki naratelola te nga mutu nasali makambo ya minene nasali nzambe bikambo nayembi mpo na nzambe bato babongwe mitema lelo bato mosusu bayebaka nzambe te bayebi nzambe mpo na nga nakoma ya porte eboya kofungwama porte ekofungwama nga naza na mposa nakota na kati kuna babi porte ekofungwama te porte wana so efungwamaki tolingai totela biso wana te kande toyaki na yo porte elingaki respecte efungwami deja tokoti na yo ti toki otiko epa mokili na yo mais lokola porte ekangami biso toza na droit moko tokosala epa na te mbala moko te namoni ange moko auti na kote mosusu aye abi yo ozobaki yo oyebi makambo te oyebi te ke ekomami na bible ke oyo ebombami eza mpo na